Nde toye, tokoti kuna, nga na président Mika na Die Merci, mpo toyeba motif eza nini. Babimiseli biso ndeko. Ndeko alobi ke non, asalaki émission, baémission ne ya baanalyse. Asalaki émission moko ya analyse na ndeko Binez, mais na émission asupposaki, il paraîtrait, lorsque le pasteur Moïse est venu se présenter na parquet, ezalaki prévu bakanga ye. Bakomi koempoisonne biso, bakomi koenlever biso. Presse eza en danger, presse eza en danger. En tout cas, mot de la fin na ngai eza ke vous, le pasteur Dobert, le pasteur oyo bozolia bandimi na nzoto. Ezalaka appel te. Ye balobi na ye ke Eliane alobi ke azala na tatouage na nsima, alongola yango na laser. Babi te, magistrat babi: "Papa, kendela mutu badéshabille, batala si réellement oza na tatouage." Aleli: "Je suis un homme de Dieu." Un homme de Dieu, quand tu ntango ozosala mabe, tu es pas un homme de Dieu. Naoki ke bakangi l'un des journalistes ya oyo babengi la presse en ligne, la presse qui nous accompagne, na oyo babengi lit na biso. Jusqu'aujourd'hui ebimi neti enlèvement. Il n'y a pas eu un mandat d'arrêt. Biso tolita te mpo babanda koenlever bato. Président ya association ya presse en ligne na nkombo ya Pelco, président Junior Molwabo, toza na yo awa. Je crois parmi bapionnier mpe ya monde internet, yo koza na kati wana. Oza mpe na association oyo osala na bajournaliste ya partout ya évolution mosala. Lelo toye awa inspection générale ya ville province ya Kinshasa, oyo bakangi confrère na biso. Nayebi te, par rapport ya dossier wana, oyo toyebana mpe nani aza na nsima dossier wana. Merci beaucoup. Je crois que c'était hier, à partir de 16h30, nde nazwaki nouvelle, on a arrêté Elonga Elbouvi, oyo aza moko ya baconfrère na biso, et aussi Binez Mwembo, oyo mpe azali concert na biso. On s'était dit d'abord, la première des choses, nous devons nous sensibiliser étant journaliste. Tosangana biso nyonso, toya toyeba clarté ya dossier. Et lorsque nous sommes arrivés, on a fait de notre mieux, tokutana na Binez, tosololi na Binez, tosololi na Elbouvi Elonga. Selon Elbouvi, alobi ke asalaki émission nde aosalaka baanalyse na ye par rapport ya dossier ya Moïse Mbiye na Eliane. Asalaki baanalyse na ye et na kati ya émission, il avait supposé que il paraît, balobi dossier yango, pasteur nani, monsieur Christian Tshisekedi aza derrière le dossier. Oye nde moto asala ye ke lorsque bainterpela Moïse na parquet kuna, aza libéré. Yango wana esali ke amoni subitement lobi azalaki na siège ya UDPS, babengi ye pa concert na biso Bines: "Yaka na Matonge mpo tosala émission." Il est venu. Pendant ke baoswa na Bines boye, na nsima basali lokwa bakange catch et après bakoti na mutuka. Donc basali arrestation d'une manière arbitraire, balandi procédure pénale. Oui, aza journaliste, aza awuti na bachaîne te, aza complice te na dossier, sauf ke bato bayebi bamakambo yango te ndenge esalamaka. Nde balobaka Binez alai na complicité, alai na complicité te, parce que autour ya bato, soki la police eyo okangi, ils ont des psychologues na kati, bakosala scénario e yo mpe ose retrouve na scénario wana. Me masa na yo, yo osimba moto, ozokamwa kaka ndeni masa na ngai se retrouve bakangi ye na canal na ngai. Azalaki complice te, ayebaki te mambo ebandaki kosala. Elongo azali journaliste, il faut barespecte ye. Ngai natuni boye: Moïse Mbiye, ntango akei kosala kindumba na ye to mpe asali makambo wana, toloba te, tokanga mbanga na biso? Nous, on est les journalistes. Soki moto asali mabe, tokoloba, tokodénonce ye. Donc nde bakangi ndeko Elongo boye na baarme, comme si bokanga criminel, comme si Elongo azwi abomi mutu. Elongo abomi mutu te. Mwana mboka Elongo azali journaliste, azali mpe combattant ya UDPS. Esengeli borespecte ye, botia ye na esika na ye. Donc ngai nalobi boye: bolibere ndeko Elonga. Soki bolibere ndeko Elonga te, bokokanga biso nyonso presse, parce que ngai nakocomprendre moko ndeko kende te. Ndeko Elonga asala eloko moko te. Ndeko Elonga adénonce juste mabe ya Moïse Mbiye. Yo ndeko ya Moïse Mbiye, combien de bato yo okanisaka na prison, to bato oyo yo komi okanisa na prison? Elongo asali yo nini? Soki problème ezali, mwana mboka asali mabe, bokobenge calmement, botuni ye, boyoki sur PV. Bakosambisa. Ye soki ke asali mabe, bozwi, bokangi ye. Me boyokanga moto wa moyibi, abomaki motu. Non, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Donc nga nabengi nyonso oyo, voilà. Nalingi nabakisa boye, c'est vraiment regrettable, eza mpasi mingi po oyo bokomi kosala eza lokola bozo maltraite biso bajournaliste. Donc tosala lisusu mosala na biso te, tokomi kobanga, tokomi kosala yango na difficulté. Peut-être mosala esilaki te, donc nakata kaka mosala avant nazonga, mpo naomona mpe comme bato baola na ngai na nsima. Dossier oyo, affaire ya Moïse Mbiye, emema combien de personnes? Journaliste aza na droit ya kosala analyse na oyo ya constate, na oyo ya comprendre. Tant que journaliste, bokoenleve ye comme un criminel, eza na sens te. Comment bokoki koenleve journaliste kaka bosambisi ye te? PV te, place moko bofundi ye eza te, eloko moko te. Mbama bozwi ye, six personnes bakiti na kete, bakangi ye na baarme. Ngai nazalaki na Elonga na UDPS lobi na ba 15 heures, tosololi na Elonga, ayebisi nga azokende kosala émission. Donc c'est comme si déjà bautilisaki journaliste na biso, moninga na biso moko wana, tellement que bazalaki na baarme, abangi, elle n'avait pas le choix, il fallait kaka acéder moninga. Mais oyo ngai nayebi, yo mpe journaliste wana na nde batangisa biso, batekaka jamais place ya source. Esika oyo ozwaka information na source na yo, okoki koteka ngo te. Yo okoki koteka Elonga mpo ani lelo tobeta lisolo, tozoloba boye, tozokende na esengo mpo Elonga akufi te. Soki Elonga akufaki, tonga tobeta lisolo nini? Tolobi ke toa basala Nzambe, ata bino moko tokende epai, tozongi epai. Mosala Nzambe azalaka na mawa ya bato. Soki okoki babi batango na likambo, bakuto na ngo te. Soki si réellement Elonga asali mabe, benga Elonga, reproche ye, ou soit tika madossier na l'État, olie ya koenleve motu aa na bana ne mibale, baa bana mikie. Elonga, c'est un jeune homme, azodébrouille vie na ye. Sikoyo moto abongo bokangi, botie na face à place, et plutôt na place ya pasi. Déjà lobi abetamaki, toyebi condition alalelaki te, ce n'est pas bien. Quatrième pouvoir oyo balobaki yango oyo, quatrième pouvoir oyo balobaki yango oyo ezalaka te. Bolukela biso solution. Biso tozalaka uni, biso tozalaka motu moko. Tozotelema lelo, tozokende koluka solution ya Elonga. Elonga ou rien. Ok mama, nga alingi naloba boye, nalingi nabanda no na dossier ya Yams. Peut-être presse boyebi yango te ke Yams a été convoqué par Moïse Mbiye. Yams, na minute oyo, Yams aza na pota, babetaki ye sérieusement. Yams baye kotute na moto oyo ebimi ya briske mpo na etuta ye. Yams lobi azalaki na hôpital. Après Yams kobima hôpital, Yams aye kaka Matonge. Mpo na nini? Parce que bakangaki Elonga nde Yams ayaki. Mpo na nini? Yams babanda analyse nzela mona Elonga, baconvoke Yams, babengisi Yams. Yams fala répondre le 20. Le 20 wana, moi tellement akende korépondre te. Na pokwa nango, na Lemba, Yams baye kotute na moto moko oyo nzela ezalaki mutu nyonso akoleka, mais moto elandi ye ti etuti ye. Na suka baye kobeta ye, Yams ase retrouvaki na hôpital. Na minute oyo, Yams akokoka même koloba te, aforçaki, aforce kosala émission lobi. Mais tozokende ti wapi? Lobi boye kokanga mutu, j'étais là présent, esalinga mpasi. Comment tozoloba pays na biso eza état de droit, mais tokomi na état de droit ntina niveau oyo? Asali nini oyo bino bokoya? Convocation eza te, mandat d'arrêt eza te, mandat d'amener mbala moko. Et puis abeti lisolo ya bolumbu oyo etamboli na baréseaux sociaux. Ntango Héritier atiaki bolumbu nde tolobelaki yango. Bomoni, Héritier akangisaki mutu. Héritier kuta akokaki kokangisa bato, ye kuta asambela nde te. Mais yo pasteur, yo mwa ndeko ya pasteur, okomi na niveau ya ole bosuka kaka na dossier ya Eliane kuna na parquet, bolongwe wana, bon, todétruire siko presse congolaise. En tout cas, tozosenga na bino bandeko nyonso bozwaka temps ya kolanda biso, toza en danger. E banyonso bafilme pornographique na bino, bomonaki bato ya presse te, ezalaki basentiment na bino, bilei na bino. Alors botika kosa prendre na presse. Presse ezali quatrième pouvoir. Elonga aza journaliste, aza na droit kosala analyse. Soki mitakalisation ebino ebimaki te, Elonga alingi asala analyse te. Alors en tout cas, boluka solution, Elonga azala libanda. Oh, bino boteyaka bato ke gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Comment bokoma kobunda na misuni? Biso mpe toyeba verset biblique. Comment se fait bokomi kobunda na misuni, bokomi na ntina niveau kobanda koenleve bato? Wana eza enlèvement. Kate na bamilitaire en tenue civile, et puis bazalaki armé mpona koenleve journaliste. Président Fatshi, président Fatshi Béton, en tout cas nous sommes là na nsima na yo papa. Olobaki bien, presse eza quatrième pouvoir na mboka oyo. Tala makambo ndenge ekomi kokende, bakomi koempoisonne biso, bakomi koenleve biso. Presse eza en danger, presse eza en danger. En tout cas, mot de la fin na ngai eza ke vous, le pasteur Dobert. Les pasteurs oyo bozolia bandimi na nzoto na badime na baoffrande. En tout cas, cette fois-ci tolembi. Presse etelemi, presse etelemi. Wana tozo rappeler UDPS, Elonga aza combattant UDPS. Elonga babamba ye, babamba ye bamasuba, babeta bango bagaz na koti ya UDPS, adefenda UDPS. UDPS telema, UNC. Elonga aza journaliste oyo atravaille na bato ya UNC. Papa Kamere, toleleli yo. Moni awa na IPKIN, présence na yo awa ensemble na bajournaliste elobi nini? Bon, na ye awa na IPKIN tant que oyo balobi combattant de la liberté, nayoki ke bakangi l'un des journalistes ya oyo babengi la presse en ligne, la presse qui nous accompagne na oyo babengi lutte na biso mpo na conquête ya pouvoir oyo Fatshi akomi lelo mokonzi. Vous savez très bien, ba RTNC, bachaîne ebele bandaki kolanda makambo na biso te, bapesaka biso embargo. Ezalaki presse en ligne oyo ebandaki kolanda biso na idée ya kosoutenir communication na biso ya presse. Lere nayoki ke bakangi Elonga, nalobi no naya nanu na Elonga na Bines, na ndeko Bines, Elonga na Bines, naya nanu nayeba likambo yango eza nini, soki bakangeli bango nini. Voilà, merci. Bon, le problème est ali, s'il vous plaît, s'il vous plaît, le problème est ali que l'air na solo ne Elonga nazosala oyo babengi discours indirect ya bapropos ya Elonga. Jusqu'aujourd'hui ebimi neti enlèvement, il n'y a pas eu un mandat d'arrêt. Biso tolita te mpo babanda koenleve bato. Ata bato baomona bapropos na nga eza neti ke nazokondane pouvoir en place. Bible eloba avolongola nzete oyo eza na liso ya moninga, il faut banda kolongola nano na oyo ya yo moko. S'il y a, on a enlevé, on l'a pris sans mandat d'arrêt, ce qui est condamnable. Mais toutefois tokosouhaite na solution et se trouver à l'amiable. Donc bagarantie, barespecte oyo babengi badroit na bango comme bapréveni. Jusque là baza na bapréveni. Moto afundi bango nano ase présente te. Bon, nazoyebisaka bafamille na bango bazala tranquille. Dans la vie nyonso eyaka eza oyo babengi barisque ya métier, barisque ya métier mpe na baninga misusu ya corporation neti ya bajournaliste. Des fois il faut bien fignoler l'information avant de le dire. Bon, à mon avis, na oyo nalandi, boyebi bino bajournaliste bolobaka makambo na bino so oza sûr te na conditionnel. Hein? On utilise le conditionnel si, mais si c'est si, on n'arrête jamais quelqu'un pour si, ça devient une suspicion. Voilà. Parce que chaque infraction va catégoriser, chaque infraction va qualifier yango. Eza rappel te, ye balobi na ye ke Eliane alobi ke azala na tatouage na nsima, alongola yango na laser. Babi te, magistrat babi papa kende na mutu ba déshabiller, batala si réellement oza na tatouage. Aleli, je suis un homme de Dieu. Un homme de Dieu, quand tu fais, ntango ozosala mabe, tu es pas un homme de Dieu. Parce que na minute okomi un homme de Dieu. Donc ntango abandi kolela, aleleki na ye lokola azalaka ba relation Kardashian, yaya Kardashian, Lidi Kardashian aseni abengi mbamo ntongo na mutuka pere ye trafic d'influence toboya ntongo mutuka pere ye babi te, totiki nanu dossier ekende nano na baenquête. Siko lelo toloba nini? Tokomi tolala moke boye, tobosana kutu bafrère mente, tobosani bapaster Dina Bala, Tedi na Bala, tokomi kalika moke Mbiye, tozonga boye Mbiye na papa Mbiye. Omoni soki Moïse Mbiye aluki solution makambo oyo te, biso tokoki koyebisa papa bango vérité ntina ndako na bango. Nde toye tokoti kuna, nga na président Mika na Dieu merci, mpo toyeba motif eza nini. Babimiseli biso ndeko, ndeko alobi ke non, asalaki émission, baémission no ya baanalyse, asalaki émission moko ya analyse na ndeko Binez, mais na émission asupposaki, il paraîtrait, lorsque le pasteur Moïse est venu se présenter na parquet, ezalaki prévu bakanga ye selon ndenge bato balobaki, mais il a été libéré, il a été donc azwaki mwa espace ya kozonga ndako mpona, il paraît, mais c'est Christian Tshisekedi oyo azofaire partie na famille présidentielle. C'est pourquoi tokota ye mpe tokutana ndeko ya mwasi, ndeko ya mwasi mpe ase justifié. Mais seulement eloko na kosenga na bato, moi je connais bien la famille Tshisekedi. C'est une famille oyo baza bien instruit, bien éduqué, bazwa application ya malamu sur na baniveau nyonso. Soki réellement que M. Christian Tshisekedi aza na nsima ya dossier, c'est que je peux dire ne touchez pas aux journalistes. Très chers internautes, Nasir Bocho olanda dossier ndenge ezokendele, vraiment dossier oyo ya confrère na biso Elonga na concert na biso Pines. Bauti olibere concert na biso Pines, mais Elonga baretenir ye nanu par rapport kolo dossier azoyebana te, mais tozolandela kaka parce que balobi Pines aza ne juste journaliste ayambaki Elonga, parce que Elonga aza journaliste mais se présentaki une émission comme évangéliste, comment on appelle ça, analyste politique. Donc dossier yango eza moins compliqué, mais tozolandela yango, toyebi ke suite tokotia bino toujours kaka. Napesi kaka merci na boss na nga de Brino original, napesi merci na bandeko nyonso baoyo baencourage yanga toujours, baoyo bapesanga conseil na mosika, mpe merci na nsima caméra toza mona Brassard mingimingi. Bosabone, bosabone mpo bozangaka baactualité te. Mais dossier ya ndeko na biso Elonga, tema balibere kaka la fille, batiki garçon, toyebi ke tokolandela yango toujours kaka. Ti sikoyo tozaka awa na inspection provinciale ya ville ya Kinshasa, toza tozelazela toujours kaka, mais la fille aza déjà libanda, ake déjà ndako. Tomoni yango mpe mwa dossier yango eza mwa louche, bamain noire ekomi ebele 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 na kati, mais tozocontinue toujours kolandela. Toza toujours awa mpo balibere ndeko na biso. Bai presse eza ya liberté nango ya kosala makambo nyonso elingi, ya koloba makambo nyonso elingi, mais tocomprendre te presse. Ndeko na biso journaliste alobi mwa eloko moko boye wana ndenge kocompliquer baaffaire. Merci à mon vieux Gabi Mbuta, mwana mozongo so na diplôme. Merci na Nana Elangi, autrement dit ministre. Merci na Sami le Bonheur Yemei na kati ya liste na biso, Gilles Castelo, na ndeko nyonso kolinga place ka le parfum de la presse japonais Manfwani na kati ya Londres, na peso mbote. Bye.